Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozolanda ngai nga ndeko na bino Simo Poso Lopito nzeta moselu kata kiri ngunduka camion monene tembe esili ba jaloux bakufi ba faux compte mpe bakufi lala lulala bulu yeke bataria batamadaela batamandandel bandeko na ye mpe d'abord avant na banda nani émission na remercier bandeko oyo bakanisaki mpo na siffle eh? ba, oyo ba mitema etushaki bango balekaki kote boye te boye te oyo ka motema etushaki ye abi te ah, oyo mpo nasomba siffle nzambe alola pambola bino bamisusu baboyi yo te mpasi moko otanga bakombo te yaya nazokoka te tekele bumba merci nzambe apambola yo tekele bumba mwana bumba mokakoswa swa dogo mokakoswa merci vraiment nzambe alola apambola bino seke namoni vraiment bolandelaka nga mingi boyokaka mpe mateya na nga mingi parceke mpo na kokaba babotamaka nango mpo na moto akabela ota atisalela eloko boseke nzambe fa touche olekaki baplace boye te mpona kotuna mpona kaba te kokaba tobotamaka nango ata moto mpona okaba osala boye te soki oza nango pesa soki oza nango te eza nango bien parce que biso nyonso eza don de dieu moto nyonso akabaka te parce que mboka ekomi na makambo oyo te avant nasala oyo boye fonaki non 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 soki okokaba okabi soki okokaba te kolinga te mpo bayebaki okokaba kofinanse bato te sunga motu ata nga te me motu mosusu bokokutana ata na mpasi alobi boye sungaka ndeko efungolaka baporte ebele kolandaka te oyo balobi boye te soki oza moto akokaba kabaka okokelelaka te na vie na yo je te dis la vérité okokelelaka te bandeko nyonso na bamisu babi nazela mpo na siffle merci merci na bino nyonso bamisusu boboyi natanga bakombo merci nzambe alola pambola bino apesa bino mingi oyo elengi motema na bino nazozela sikoyo nicole likiyo na, ye, na mwana rachel babi na ngai zela toto simo komona ya biso nase natangi bino mpe wana bozala bien bandeko lelo na ye bolobi nanga mpe mingi oyo oh, mpasi ozosabote likambo ya, ya dubai ela nalobaka ngai basi na bino bandeko bakendaka dubai namona masolo wana elengi te tosuki wapi nalobaka na bino ngai bikala mingi te tokomona bamitakala plus ke mingi tosuki wapi ngai bikala mingi te tokoyeba ba vrai pasteur na ba faux prophète tosuki wapi yaya bopesa ngai ata merci bopia ata mbote pa sino merci nzambe ngai nazwaka barevelation mingi ya mosusu oyo nzambe asalaka mpo na ngai ezaka hasard te soki nazotelemela likambo seke likambo moko eza na kati nalobaka nalobaka kama dubai ngai biba makambo ya voyage ya dubai oyo bana na biso nde baza kokendele mibali basi mingi nde bazokendele on ne sait jamais est ce que dubai yango eza ya malamu to ya mabe nalobaka misu bayina bakoma nde bamisu bafinga ozofinga moto yango mpe aleki na kitoko aleki na nyonso me ofingi kaka mpo opusa le eza mpe malamu okotiseli nga vie c'est bien il faut bango mpe bazala mpo bamona nde tozopambwama na sansi wana lelo tosuki wapi nalobaka nyonso wana o commerce ekipaka te commerce ekipaka te ah bon totala nanu lelo bandeko bakomolia banie nie ekomaki filme mpo totya na ndunda ebotisa ndunda ekolisa ndunda pamba mi sikoyo ozolia mpo ekolisa nini ekoliso dubai ya se kuna ekoliso mabele ekoliso nini ya nzoto yaya nzoka na bandeko na biso misusu mpe baza na kope wana bandeko na biso basala nzambe baza na bakope wana bokoyoka bango deuxième épisode na kotanga il faut koloba yango déjà ese ebimi nazwi diske mo babi oh, bana na baza na réseau mobimba mama eloko nini okoinfluence na vie na yo omoni eloko mosusu soki ezomema bino mpe bokenda badubai wana mpona kosala biloko wana kozala presse koanvie motu ya ndenge ngai naza bosimo poso lobito mwana poso lobito mwana mama ya wasa guide yaya oyo ayebi ayebi eloko esutukisa ngai na mokili eza te ngai nakola na ngai bien bo oyo ayebi ayebi oyo mpe ayebi nde te toye kokutana na kati ya, ya salon drapeau toyebani yebani na biso te oyo ayebi ayebi oyo nazo nakoki kosutukela eloko te na vie mai ya moto voiture lupangu immeuble ah, masolo ya kala bato nyonso soki olandi bango wana ko kosutukela biloko ya mokili vanite de vanite moninga akosoka na geste ya moke boye osutuki olingi koanvie biloko na Pekisa bino mwasi, mwasi azalaka soka mwasi de soki olingi ozala na mokili kozala envie te, kozala mpe songisongi te, kozala mpe kolinga te ke bamonaka monako pampa na bamasolo ya buzoba te. Soki oza na biloko wana misato na 4, koyeba kovanda na bato, okozala na kimia. Eloko elekela yo mpe te mama, eloko nini ekoki kolekela yo? Eloko nini na vie ekoki kolekela yo? Lelo tani bokoma olia banie ya basorte nini anko banie wana mpe bozolia eza na bakota mpe poison na kati, okoyeba te soki aza porte de gene ya maladi. Yango bamaladi ezozonga, ezoyelaka biso na bamboka ebe, parce que bozokende komemela biso babiloko moko ya desi. Yo mwasi, bazosala basorte nyonso mpona nini? Lokoso ya mboka. Mpe soki ezalaki malamu, mbele makambo nyonso ezali nyonso kozanga. Me kozanga, ndeko, ekomisa yo te ke okóma na niveau wana. Bobombaka secret, sikoyo eza obima Dubai, Dubai nake nzoko ozokende Dubai kosalimaka miso, bakomisi bango lokola bambwa, balesako lokola mbwa. Ah, Nzambe na lola! Depuis Kipomba, tala bandeko na basi bakomolia nie. Mama na ngai, etika moke, batia bango na Dubai, batia bango na vengavenga oyo nyonso. Mwasi nyonso azokende Dubai, tokozwela bino na info septique na tokotisa na kati, tovide bino banie wana nyonso. Totala papa, mikolo oyo soki omoni mwasi no nalingi na voyage, yeba koza voyage wana papa, to libala ekufa, to bozala nini, kozala na sentiment te. Papa, nafungoli bino miso. Mwasi nasala erreur to nga nalingi nabeta tu, papa, yeba koza voyage wana. Buzoba ekomi mingi. Moninga malamu azali kaka Jésus, moninga malamu, l'ami fidèle. Bozokende kuna, bozosala, bozobebisa réputation ya bino moko bana basi. Mwasi azalaki mwana honneur mo, mwasi akomaka lokola mwa papier mo, akoma lokola soso ya lopango mpona kolia ekele malamu bateka to bayi. Bino na bapaster bokomi okota na bagroupe bongo, bokomi koutiliser bana na biso, bandeko na biso. Sekona toyebi yango ndenge nini na bapaster ebele bokomi bokoti na réseau wana. Nzambe aomona bino, Nzambe aofuta bino. Bandeko, ntango nalobaka misu boyinaka. Soki oyini nga, soki oza na kati ya misala, mpasi nga natangi koma mutu te. Soki oyini nga, oza na kati ya misala, nga na banda koloba kaka oyo namoni ya mabe na, parce que nga naza na kati ya social. Makambo wana eza makambo ya social, eza makambo ya famille. Il faut koloba makambo ya famille oyo ezotambola. So famille ezotambola te, bavandaka mpo tosala ne tosala mwa réconciliation. Réconciliation ya biso sikoyo ya zoba ya sola nie, bato bakenda kolela biso banie. Commerce nini yango ya nie? Ngai biso yebi nie ezalaki ya biso, bazobwaka na bilanga mpo ndunda ebota. Mais sikoyo ekomi so moto alia nie yango ndenge nini? Ozokende kolia baniongo, oyebi te soki moto yango asasa atravaille yo ndenge nini. Yo ozomona nie ye moto asa mvute oyo na nie wana. Bandeko nanga, eza pasi, eza pasi. Soki nayebisi bino omoi te, lelo nazokoka na ngai ata koloba te, nazomona kaka ndenge tekele bumba. Merci mama mokakoswa, mabesi ekotaki. Plupart basi kaka moto bazosala batie wana, parce que mama, bino moto bomonaka Yesu, mais boyebaka ntina na bino te, boyebaka valeur na bino te. Yaya, soki balobi na bino, bokomi na bakanda, parce que mwasi il faut kozala na maîtrise na nyonso. Eloko nini ekoki kosutuki mama? Soki omoni kaka ndeko ya mwasi olati kitoko, anviaka yo, keba na mwana mwasi wana. Mama, bokabwana ete olati kitoko, mama, bakotinda place batindaka te, banviaka susu mutu te. Yaya, biloko ekóma nango ebele mpa na bino. Chinois asopa biloko kote nyonso, makasi kaka efanda na nzo, okoanvie nini? Nalie nanga sakomi nanga fufu moko, naleta na Thomson ndenge ezala. Nani ayebi ke naliaki? Soki nabeti lisolo te, soki nabeti olo mpasi na ngai, tokoyeba yango ndenge nini? Yaya, zala fier na ndenge ozali, zala fier na makambo noni. Kolingaka solono bato nyonso bayebaka te. Okende kokutana na otrobe nde moko botala ememi yo kuna. Bamisusu bango wana te, bazokoka kotelema te, bazwi mba moko retraite Dubai nga ake Dubai, azwi mpe retraite kuna nga azokoka kotelema te, azwi mbala moko koti retraite, makolo ekomosale lokola nini, azwi nini, asali beriberi nyonso wana. Toloba te. Pascaline Ponde, ya na Jenny Ponde, ya na Grace Ponde, baponderese, leki ya Francine Ponde, mabese ekotaki. Okotuna nini, okoloba nini, parce que bobebisi reputation na bino moko. Mama mwasi azalaka bongo te. Bolingi komona eloko eningana te, olingi komona mama misusu na Kinshasa, mama baa na wese oyo babenga wese ya si je savais wese kutu ya bulu yeke. Tala pat kabamba na jeep azota, ozotala bo, oh, eloko nini yango ya sala, commerce nini yango ya salaka, akoki kozala eloko boye? Point d'interrogation. Surtout basi ya théâtre, basi ya maboke, surtout bango, tokotindela bino bafoto na bino nde bokende kolia banie ese ebimi. Bobenga nga na privé, na kolakisa bino. Nga nakoma nasa na zwa ntango nayebisa bino makambo mitakala nyonso, bomonaki yango black eye kobima te. Ya soki nazotelemela bato na biso ya bano ya batheatre, bapola bano ya bamaboke wana, oyo bajeune fille, mama baimpressionniste, balingi komona eloko ezoningana te. Bakosila lokola mayebo, bazobotama lokola mayebo, bazokufa, bazokauka mpe lokola mayebo. Bana ba, surtout bafille ya, te, ya, ya maboke, bana moko kela nyoka akoswa yo. Bango wana bacamarade ya Didie Bolafa na Londres, ekiri na bango te, ye moto atia bango na mwa clan Wenge na bango. Sele Oscar Mtata Mapasa, namonaki, merci papa. Nde eyalaka bongo, état d'esprit nde bongo yango wana, état d'esprit. Sikoyo bandeko nde bakoma okende yango kuna na nini, na Dubai, na ndenge buzoba. Mwasi mwasi ozokende kolia nie sikoyo. Yaya, tala bambongo yango bozwi, bosali nini? E, omonaka bambongo yango kaka bosombi bilamba, osombi voiture, sukasuka ozwi nini? Oza na kimia te. Ya soki si yo ozomona mbongo bakopesa na condition ya ndenge wana, est-ce mbongo wana ekoki kozala malamu? Ndeko, motu ifo esalaka bino, parce que boza, nakoloba, excuse nga, boza na dernière phase moko ya kizobete. Ntango yo ozokende wana, ba mama apesi yo mbongo, bakotala basianse na bango ebele, soki si batiliza yo, yo ozolia nie wana, oyo ozomona yango nieme, eza na makambo ebele na se wana. Conséquence, lelo te lobi ekefuta yo, ekefuta yo, parce que yo ozomona yango ka facile, mais mawa ekozala. Liki Songo Mboma, mobala mwindo, ye na ye Fideline Mukanya, modeliste monene na Afrique du Sud, naozela elamba ye mpe mosusu ekangami na satellite oyo to nini, makambo ese ebebaki. Okotuna nani? Okoyebisa nani? Okoloba na nani? Parce que mabese ekoti kote nyonso. Papa, fungola misu. Mama, fungola misu na mwana na oyo nazokende Dubai. Ezala ko Dubai te, voyage nyonso ifo oyeba ko lokola Dubai ese bimi, ekekita mboka mosusu. Tozali awa, Dubai ese eyokani boye. Dubai mikolo ekopemba, bokopianga raison. Mboka moko oyo ekobima mbala oyo ekoleka Dubai wana, bana yebi te so banda kokata mabele na Dubai ya se kuna. Nga na ngipo ateka etikali wana, babanda kokata mabele na Dubai ya se pa ekende okende. Ngai biso yebi mabele bamelisaka bana, yo komomelisa mbwa. Oyebi mbwa wana so bautilize na ndenge nini? Ndeko na ngai, ah, naza na bandeko basi, nazomona pasi wana. Okomelisa sikoyo mbwa na sansi nini? Bosalaka mur na mbwa. Bambongo tozolia, tozoyeba esika ezowuta. Ozomonaka mwana mwasi azongala boye, oyebi misala ate asalaka. Mama akokende Dubai yango, akoya mpe na eloko moko. Omona kuna yeka na bilamba na nkeno, osobaka bilamba nango te. Keba nioka asasali makambo aye basaleli mpe chance na yo. Okoyeba ndenge nini? Okomonaka makambo ya mosu après temps, makambo ezosimba te. Okangi biso bandoki, nsudu biso banoko na batata mwasi, tomema ngambo esika okendaki, oyebaki te kiki ndoki ezalaka kuna. Yaya, Dubai eza jete plein. Mboka wana baza suka. Yo ozokanisaka nde bazofasilite bino wana, ya baza na eloko eza wana, intérêt ezali, jamais bakozwa perte, jamais na biso bakozwa perte. Aka color, mobala pembe aleki taba mobali na elengi ye nde. Okoyeba ndenge nini? Nyonso nyonso wana nyonso buzoba na buzoba ezokota na communauté na biso. Mpo na nini bazozwa communauté mosusu te? Bayebi ke bapoint faible eza mpa na biso mingi yango mpo omona ke toza na eloko moko na mboka na biso ya makasi. Mpo na nini bekolo eza ebele? Bandeko, bososola, bekolo eza ebele, ndenge bazolinga kaka Congo Kinshasa, mboka mboka elenda. Bayebi ntina, bayebi ke basi na biso mpo na koutilize bango baza facile comme bonjour. Baloba yango te, bayebi ke boza na facilité ya koutilize comme nini, mwa lokwa papier. Mpo na kokoma na niveau wana, omekisaka mwana mabele, obota mbwa, parce que ye mosusu, ye mosusu oboti mbwa, okoma omelisa mbwa no mabele, parce que biso toyebi mwa mama amelisaka mwana. Mais yo soki okomi na mbwa, komelisa ye na ndenge nini? Eza mawa, bandeko. Bolobaki naloba, nalobi oyo naolobaka. Premier épisode, deuxième épisode na koboma mboka. Eza mawa. Tala sikoyo, soki ozosukola, otala nzoto na yo ndenge ezalaki na ndenge siko, omona différent. Tala yo moto outaki Dubai, mbalo tokozwa bino fosse septique, tokotisi na monoko, tobimisa, totala banie oyo yo ozwi kuna stock, totala yango soki eza ndenge nini. Mpona nini boye na bino bato basala banza bokoti ti na réseau wana? Mpona siko, mpona kopesa bakopa kope nini wana bokotia bana wana? Soki nalobi, yaya, baza ebele, baza na cope wana oyo ya Dubai. Basala Nzambe baza mpe na kati wana, na kati ya Dubai. Nayebi te so bango bazosala kuna nini, toyebi te so mpe bazoteka bandeko yango ya basi, parce que réseau wana eza monene, eza moke te, eza molai, eza babala cope ase tsukulu mumbu tsukulu tsukulu tsa eza kuna. Keba nyoka na bafia bamadaila baza kuna, bafia lubakini ko bakoli ake kaka kuna mpo ameka nzoto. Mosu ye wana azwaki, azwi nini, azwi rhumatisme ya Dubai, akoki kotelema. Yo na bazolakisa lakisa, akutani eloko bakutanaka te. Mama, baliaka, bamelaka, mais osuki na ndimi ta kozonga susu. Ekoyi bakoma kozongisa na bavelo oyo bahandicapé. Tambola malamu ndenge oyaki, okutani esika bakutanaka te. Okomi koleka na biso na TV, oyebisa biso tosala. Ntango okenda kobomaki secret mpa na bato, sikoyo nde ntango okutani otrobende wana oya kobeta, sikoyo tosala nini? Toyoka mawa to nini? Tosala nini mpa na yo? Ndenge okendeki, ndenge okendeki, ndenge okutani nango, eza makambo, eza accident du travail. Boyokanisaki mbongo, balingi bapesa facile, ezalaki bacondition nayebaki te. Bino boyebaka kaka te, boyebaka te. Réseau wana ebandi kala ya bandeko na biso wana. Ya okende kosala nini? Bongo mbongo nayoki ta nanu te. Moto aso bafi oyo bamelisi bambwa mabele oyo bale bale banie, nayoki te baimmeuble botongi na Kinshasa te, ba 15 étage te. Mbongo moko ya mokie kaka batikali na nzoto no mobimba, excuse, batikali na nzoto no. Yo ozomona lokola basali yo wana, yo ozomona kaka sinon bautilize yo na bamonde na bango ya jamais bango bakozwa perte. Yo kasika lokola basali no film porno, bayebi eloko bazwi epa na yo. Omonaka makambo ezomarche yo te, okomi lokola mobangi, okomi lokola moto arie, okomi lokola moto amadai, okomi lokola moto lubaki, okomi moto akala, ozocomprendre te, ozolata bilamba ezosala kaka vunguluvungu, okomi kandakanda, oyebi esika otika molimo na yo te. Lulalula envie, olingi komona eloko eningana te. Moto omoni, olingi kaka ke yo bokota na page. Yaya, moto nyonso te te, moto nyonso tu te basala ya kota na page. Yaya, mokolo mokolo ekokaka, Nzambe alakaka te. Nzambe soki abi apambola, kopambola mpe moyibi, akopambola mpe ndumba. Ndumba ba eza nango maka kozala kaka na patience na vie efutaka. Moto akoso te, yaya, patience mokolo efutaka. Ndenge ezalaki elenge i mwana mwasi, patience ya efuti, oyoki, parce que ozalaki patiente. Bino bolingi koloka place wana, olingi mutu nyonso azala kaka na olingi, surtout soki omoni ka mutu na pa jeep. Bino so basaki basaki, soki omoni ka mutu na jeep, oselumuki. Yaya, oya kovanda na mami wata na kati ya voiture, bozomona mpe makambo na bino. Tozo tomonaki na Kinshasa miel de son, yo nde mobala mwindu. Makambo yango wana, okotuna nani, okolobela nani? Parce que bozoba eza mingi na communauté na biso. Mawa, so tolobi boye, mawa eza na communauté wana, mawa eza na communauté. Sikoyo tala. Siko baparent mpe bazoyebaki mwana sina ndeko nanga kenda koswa ya na biso koswa nzoka bakie kuna kosala ye nini eh, bakie kosala ye Thomson, balongola biloko na kati. Okenda kolia banie, si commerce yango ya nini yango? Akenda kolia banie, commerce yango ya ndenge nini? Echange, bato bakomi kaka kolia banie. Bana mama, bino bozomona likambo yango moke, mais lelo te ngai nayaka kaka kobongisa koloba. Lelo te, lobi bokomona conséquence nango. Bino bozomona kaka nde basali bino wana, bomona yango ke bénéfice nani, résultat nango eza na se. Jamais bapesi bino bakarte oyo eza illimité ya kosomba biloko banini ya bango, babénéficie te. Bozoba oyo to nini? Lolo lulolo baza mpe batarie, bato yango nyonso bazoke bata madaila bata nani, balubaki bango wana te. Sombele sombala bango wana, bata sombele sombela, bata nini, basutukela. Yo kende kosutuka na nini na momo nde tozokende? Eloko nini ekesutukisa yo? Ata okola na pasi, zala mwana fiere na kipasi na yo. Eloko nini ekoki kosutukisela yo na mokili oyo? Buzoba to nini? Didier Lacoste, ngonga bana kini, yo nde nayebi te eloko nini ekoki kosutukisela yo. Nayebi na nga te eh. Bato misusu basutukela na bango nini? Nga na kotikalaka kolula eloko ya motu te ti Yesu akoya. Na kolula nini? Okoimpressionne nga na nini? Na nini nde nga pocho singo na zabwe jeune kutu koya na nga kusoka bando lula longa mingi na kolobela mbala moko, parce que nga bikela na jeune kolula lula, parce que ekotaka motema mabe, jalousie mpe ekotaka. Oya okende nga Dubai kuna, bakoma kotia soki nini encore, balo balobi sikoyo ekomi soki nien te, ekomi batongola elo mama kotongola ngo na nini? Babi ekomi kotongola bango, tongolala toleka. Tala biloko yango, mawa. Communauté na biso nyonso bapasi. So tozalaki na biso malamu na mboka, mpe tokomi na niveau te. Pasi nde moto ezosala boye. Bato mingi bazokoka souffrance te, bato mingi bazokoka souffrance te. Yaya, mabe ekoti na communauté na biso koleka kutu kinsekwa. Soki akoti na kati ya kiti kinsekwa kutu malamu, meki bango toleki na kinsekwa na souffrance. Tala, tokoma kolia banie, banie na bango wana. Soki mpe eza na banini wana, baproduit chimique bozo basalisala yango, nde yo ozomona yango nie. Nzoka na se ya nie wana eloko ezali na mabele. Omona mabele ekoma oka soki ndenge oyo akoma kozwa bacancer, ezokota ebele bakozwa mbo wana. Ozomelisa ye mabele, est-ce yo oyebi soki aza porteur ya nini? Nzambe na lola te, tika tomonaka bongo mpo toyeba bonene ya Nzambe, eh? Eloko nyonso babombaka mabe, babombaka malamu, mokolo mabe ebimaka, ebebisaka mboka. Omoni nde mboka ebebi. Ozomona mama ozo, tout ce qui brille, c'est pas de l'or, argent mpe brillaka. Si naloba na bino ti, tala yo mwasi kitoko boye, eloko nini okoenvie? Okoenvie eloko nini mpo okóma na eloko nini, mpo esala eloko nini? Mabe esekotaki, okotuna nani? Guy Mumbata na Belgique, ingénieur monene yango wana. Nati Lokole, ami da France, Papi Mboma, yo mpe yango wana. Bokeba na bandeko na bino basi bakomolia banie, bayela bino bambongo banie kuna te. Mabe esekotaki, toloba koni. Merci, butu malamu.